Bamusicien ya Maison Mère mpe bazalaki wana, ok, bazalaki wana. Mais Wera ye moko abaki ke Lacoste eza premier fils ya Wenge. Yo awa ozoyesa biso susu ke premier fils ya Wenge eza Ferre Gola. Na ndenge nini o batindaka bino bafinga? Oyo tu bosalaka nini? Ezalaka kofinga, batindaka bino. Na génération ya lelo na mboka na biso ya Congo, nani oyo azosala fierté kati mpe libanda? Bon, sincèrement, ngai président na ngai azalaka nao sans rancune. Azalaka na barancune ya bamusicien te ke oye. Te, wana eza likambo ya rancune te, mposo olobi vérité, eza naka vérité. Azalaka nao sans rancune. Te, eza likambo ya rancune te, eza likambo olobaka vérité, conscience nde ezoloba. Nde tootala actuellement, nde musique ezokende, nde makambo ezokende, moto aodéfendre cause ya musique ya mboka na biso, que ça soit awa ti libanda, actuellement eza Fally Ipupa. You s'abonner, s'abonner di ba fan tout ya Nkela Yangani na la grande découverte TV, la grande découverte TV. Donc la grande découverte TV, ba fan tout ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout dans le monde. Nasengi bo s'abonner toujours, s'abonner na la grande couvert TV. Kuna kozwa bacomédie, kuna kozwa baémission, kuna kozwa télé réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso la grande couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e. Yo moto oza na France, il faut s'abonner. Yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner. Yo moto oza na Asie, il faut s'abonner. Afrique et Europe, il faut s'abonner. Amérique, s'abonner toujours. Black is beautiful. Merci bana nyonso to la grande découverte. Toujours kande nayesaka bino, toujours mwana na bino ye, mwana oyo azalaka 100 na bosolo, toujours na kati ya internet, mwana oyo aboya polémique, mwana oyo asine toujours na bavérité mpona koservir mpe culture na biso, toujours art na biso etelema toujours. Le grand merci so napesa na merci na mama na nga Nadege Molatu na confiance oyo apesaka toujours mwana na ye. Merci lisusu na espace oyo bapesi ngai na nkombo ya Elambias, espace ya bana, donc bana mite nyonso tout. Donc tovivre awa, tosepela toujours awa, to espace moko ya monene. Donc soki tokoti, makambo ezala toujours ya bien. Donc ya grand plaisir eza so toujours lelo nayesa bino toujours kaka tobeta so mama na lisolo. Eza sujet d'actualité oyo ezocartonne. Nazala nga moko te, nakozala nga ndeko na ngai na nkombo ya Faci Beton, Faci de la presse. Boni? Ouais, bonjour, ça va très bien, ça va. Bonjour. Pepele, maintenant c'est présenté na bato balanda biso. Ouais, normalement par rapport à santé vandi na normal. Ouais, santé Pepele, eza de mon vrai nom eza Merdi Molokongo. Ah. Mais na quoi pour nasalaka. Presse, babengaka nga Fachi Beton de la presse. Faci Beton de la presse. Donc oza porte parole ya Jidol Salabantu eke kosala Nzambe. Kuna opema no bien. Tuna Pepele, oyebi kaka ye président na ngai, aza moto ya liboso agagné Fréquence Star. Et puis, depuis na 2006. 2006 heure agagné Fréquence Star, asala ye makambo na ye. Après esengaki na BCBG mpo azwa formation epa père spirituel ne ya musique, Papa Chéri Moto Pamba. Nde avandaki so mwa quelque temps na BCBG. Kolongwa BCBG, nde azongeli su makambo na ye. Na minute oyo sikoyo tobeta lisolo ya génération 5 ya Jidol Salabantu, c'est-à-dire 5 ans. Donc tobeta lisolo sikoyo ya G5. Ah. Merci mon vieux Eric. Mon vieux Eric, napesi yo merci donc tellement bino na confiance oyo bopesi leki na bino. Également sur mon vieux Caleb et l'ambiance toujours. Facile de la presse, bête de la presse. Wana tuka bakombo na yo. Ezalaka ngai. Tala yo, béton. Donc moto atelemeli aza su te. Donc porte parole contre makambo na bango tu, baporte parole to bapeinture wana. Ah, baporte parole so bavate no tokoti te. Donc banotaki nga deya batake makasi boye. Place okenda wana azalaka nango makasi Portugal. Boulot yaka na déontologie nango na bato mosusu baye na makambo ya média oyo ya communication na batelevizio mpona baorchestre bazalaka bacharlatan. Mito omona mpe bazoyeba na oloba bien te na télévision, makoti kaka cope yango kaka mpona kaka. Donc amoni eloko asala ya te, esengi kaka kota kaka kotika na lolenge nayoki. Eza boulot, eza ma boulot na boulot na boulot ezalaka na bakolo nango. Moto eki kwanga asala kwanga, moto ya boye esala boye. Biso makambo ya presse oyo ezali makambo ya caméra, micro evandi boye, fotikela yango biso. Bato de la presse, lelo bato oyo balanda biso na La Grande Découverte, mbala liboso oleka barejeter, bato ebele bayebi yo te ka ndenge ose présente, mais komonoka boye mbala moko bandi epai ya epa star na biso to obanda déjà quelque part. Meko mpe kodétailler carrière musicale na yo mpo ekomisi place oza lelo nano. Bon, nga parcours musical na nga, natamboli na baorchestre ebele. Ngai nabandi musique nano na bapale. Moni musique tout tobanda yango kaka na pale. Eyaki na moto apesa ye nga goût ya oloba na batelevizio, eza vieux na nga Roger Ngando. Moto apesa ye nga goût ya oloba na batelevizio ayaki bave oyo kotalatala deya na batelevizio ya Roger. Merci. Ya Roger, napesi mbote, molobela solo. Na batv nde na nde omonaka vieux wana na batelevizio apesa ye nga goût, nga mpe nakota makambo ya batelevizio. Mais natambo na baorchestre ebele. Nabandakaki na Cultura Pays Vie epai ya président na ngai, ex président na ngai Félix Wazekwa moko ya bongo. Nazalaki wana na Cultura Pays Vie et monsieur na ye mo Guilin Samba Longwe. Tokie tosali orchestre na Guilin Samba, tosala ye ndako ya Nzambe na Guilin Samba. Na évolue na Guilin Samba. Guilin Samba mpo na travaille monsieur moko boye ya poto, FDJ Mesiki Code Arani na Paris. Na Paris. R na longwe pa FDJ, nakende epa Didier Lacoste ya Maifoudre. R na longwe pa Didier Lacoste, récemment nde sikoyo na travaille na Jidol Salabantu, tosala Nzambe na minute oyo nazali na Jidol Salabantu. Na Jidol Salabantu. Mais parcours na yo mpe tomoni otangi mpe otangi vraiment bamusicien oyo baza reconnu, bato bazopese vraiment, komona Wazekwa, komona Didier Lacoste. Dernièrement oti oza pa Lacoste, entre yo na Lacoste bokufeli nini pokoma pa Jidor? Bon, ngai Didier Lacoste aza vieux nanga. Biso wana banatif ya Yolo, biso wana bana Yolo. Yango wana vieux na biso no ya Yolo ya Didier. Napesi ye babonjour na ye mpasi kolanda ngai ya Didier wana, ma ya Didier. Donc ye aza camarade ya bango mpe na ngai. Bande deya kotala bavieux na batelevizio ya bavieux basalaka misiki ne bien. Nalingai mpe un jour naza pembe na vieux wana, mais malheureusement ere nalaki pa vieux wana, makambo esimba ye nango te. Donc ndenge mpe andomemela makambo na ye na ndenge ane nanolingela makambo na ngai ezalela ebande kobalana te quoi. Nga nakose permettre te naka na orchestre moko boye, mokolo orchestre akendaka ni bapoto, asundoli bana bato. Biso bapère de la famille, toza na bana, aza na mwasi, donc nalesaka mwasi na ngai na bana na ngai na cope oyo. So ere namoni motu moko boye, ye mo aza komaintenir makambo orchestre na ye te. Voilà, yango na se décidaki, nafandi na ngai na palais nde mpe motu na ngai moko boye, Charlie Mbole Colon Abeda Chou Noir, donc eza pire moto ya Jidol Salabantu nda contacte nga ke nde ni kote wana Jidol nde aza bongo makambo banini, donc aoluka yo nde Jidol atindaki bacontacte nga nde nazalaki nakomaki sikoyo na travaille na Jidol Salabantu quoi. Yango esalaki nakabwana na Didier Lacoste. Fachi de la Presse, na kati na maloba nano teke outi olobaki Lacoste, parce que Lacoste tomoniki aza bamusicien bazalaka bien, bapemaka bien. Komaki ye kolobaki Lacoste, tomoniki bapesi banome ye premier fils ya Wenge. Lacoste tomoniki bamusicien ne baporte parole baza bien, bazotambola bandenge moko boye. Yo ozolobaki Lacoste asololaka bien te. Façon ya kosolo entre ya Lacoste na yo ezalaki façon ya nini po asolola bien te? Peut-être asalaka ngo epano to mpo bandeko mosusu. Bon, bamasi oyo baza wana, bazalaki na bamasi ebele bazalaki wana comme bacommunicateur. Nayaki na masa na ngai Yannick Bokako. Yannick Bokako, napesi mbote, porte parole principal ya Didier Lacoste. Nayaki na masa na ngai Boni Le Sage, nayaki na masa na ngai KBG Likimbi. Yango wana bamasi oyo tonosala bango boulot na cheve na biso Didier Lacoste. Omoni, ngai asalaka musique ya kipire petit na kipire vieux te. Wana ma wana eza toboni cope. Donc musique eza kaka musique, musique eza mwa eloko ezokota. Yo mpo oyebaki naza na bana bato, nazaka charge ya bana bato. Eza te ke eloko ezokota boye, yo ndie kaka tema, yo mokolo orchestre ondie kaka yo. Orke biso bacommunicateur tosalaka mama na boulot, tosala mama na boulot. Nga azalaki pa Didier Lacoste, nazo baproblème ebele na bagaulois. Odetya biso na bagola, bagola nde mikolo ye bagola bakozwa so baproblème ndeni. Donc bato ya papa Hervé quoi, azo baproblème ebele na bagaulois. Babandaki kotinda biso orchestre na alai liboso na fingaka. Ah, babia Fatshi Beton na kati te, babanda kosala nini? Babandaki kotinda biso na orchestre na alai liboso na fingaka Ferre. Bakotinda bino bosala nini? Tofingaka Ferre Gola mpona bafiki na bango mambo ya première fils na bango, mais sauf que toyebi kaka ke première fils ya Wenge normalement eza nango Ferre Gola. Premier fils ya Idiofa nayebi te okonomi moto. Ah te, Fatima te, tika na biloko ba. Premier fils Wera ye moko alobaki na Idiofa, premier fils ya Wenge. Lacoste place wana mpe tomonaki grand frère na Papi Mwemba azalaki wana, bato bazalaki tellement ebele, ba musiciens ya maison mère mpe bazalaki wana. Ok, bazalaki wana, mais Wera ye moko alobaki ke Lacoste eza premier fils ya Wenge. Yo awa ozoyesa biso susu ke premier fils ya Wenge eza Ferre Gola na ndenge nini? Mais toyebi ke Didier Lacoste akuta da Ferre Gola na Wenge. Pardon? Toyebi ke Didier Lacoste akuta Ferre Gola na Wenge maison mère. Mais na kasi Didier Lacoste pa côté pe ba mise belé na maison mère, Wera ye moko amemi atake premier fils ya Wenge, bobo ya poani. Parce que te atie premier fils ya ndenge nini, ya ke mokolo na bango na âge oyo ya ndenge nini, po ba mikolo ne bazalaki pe na orchestre. Mais où est-ce que eza question biso tokotuna Wera po toyeba ke Wera Lacoste aza premier fils ya Wenge ya ndenge nini? Mais Wera bi en général ke Lacoste aza premier fils ya Wenge. Mais yo mpe susu oyebisa biso bi ke o batindaka bino bafinga oyo tu bosalaka nini, ezalaka kofinga, batindaka bino. So na minute oyo nani vraiment azopese na minute oyo? Na minute oyo biso toyebi kaka ke Ferre Gola, Papa Hervé nde premier fils ya Wenge. Didier Lacoste aza premier fils ya Wenge. Bino bocontredire wana likambo nini oyo ekomi opesa bino mpasi ya makasi boye ke boboyisa? Tomona mpe kuna miel de sang ketaka, miel de sang ye moko azalaki, mais miel de sang aoboya eloko wana, seke bozo confirme yango ya solo te. Ke toconfirme ya solo te, mpo ve na biso Igwe, le roi de la forêt, avanda awa na Kinshasa. Didier Lacoste pa awa na Kinshasa, mais nde nini yango bakepesa o premier fils ya Wenge na mboka na bino? Place obota momo te, basali yango mpona mboka na bino, ezaka bavaleur ya bamboka ti wana mambo ya province. Soki bavaleur bango awa. Mais soki bavaleur bamboka, miel de sang mpe azalaki kuna, miel de sang mpe aza mwana ya Idiofa. Nga amoni apesi wango biso mpona âge, tellement mpe mokolo ya miel yango asali mpona âge biso, mpona kimokolo kua, mpona bato bango. Ati bato wana nga sepela parce que ozalaka na banda kolula depuis kala, mpo nga sepela mpo ozalaka na bavérité. Aske makambo ozoyesanga eza ya solo te? Makambo ozoyesa bato bazolanda biso eza ya solo? Ouais, eza ya solo, aza premier fils ya Wenge, mais ya mboka ya Idiofa. Ya Idiofa. Soki ozali na kotelema maison mère, ndenge ezala maison mère, ndenge ovanda vraiment otala maison mère, nani oyo azomérite ozala premier fils ya Wenge? Ya batutu bayebi moto amérite ozala premier fils ya Wenge eza Ferre Gola, po ye azalaka deya na Wenge d'ensemble. Ele balongo baye basali maison mère, balacoste baye bayokuta bango, donc yaki lokola jeune mwana moko boye oyo bazwaki deja moto ya liboso, ye nde premier fils ya Wenge na ndenge ya mabe te, sans rancune. Même Didier Lacoste ye moko ayebi ke premier fils ya Wenge eza Ferre Gola na ndenge ya faux te. Nga ebetebeta nango masolo na bango te, sala bongo ekeko. Merci toujours bana, toujours la grande découverte, toujours to continue toujours masolo na biso. Toza na Fatshi Bete de la Presse, Fatshi Bete de la Presse toyebetela biso siko masolo ya judoa bampe depuis 2006 style na ayokanaka mpe lisusu te. Est-ce ekoza mpe solo to nini? Babi amelama na ye mpe actualité ezalaka te taka depuis 2006, mais ti lelo toza 2023. Te, tosala boulot. 2006 wana azwaki mwa 9 ans moko boye na kati ya BCBG, po tosala 9 ans na BCBG. Ere aganye bafréquence, omoni ye idole na ye eza Papa Chéri, donc ere aganye bafréquence star wana, esengaki abeta mpe na BCBG, abakisa so mayele mwa moke bandeki kozanga. Ere abakisi mayele oyo bandeki kozanga wana, nde omoni sikoyo ke Papa Chéri apesaki ye nzela, ayebisi ye ke mwana okoli, kende sikoyo osala. Parce que abimai na voie normale. Abimai na voie normale, mpo à chaque fois toyaka na Papa Chéri baconcert ya BCBG, président nanga Juliette Salabanto ayaka wana, omona Papa Chéri mpe amatie na podium, ayembi, ye ayembaka lokola Papa Chéri, makambo nyonso kaka lokola Papa Chéri. Omonaka ayembi ve moko asepelaka, ayebi ke aza fier na Judol, mpo na bato balongwa na BCBG na ndenge ya mabe te, moto asala boulot lokola président nanga aza te na bato to basala bako ngaki ngani. Bon, oyo babima na BCBG ya Papa Chéri. Oyo babima na BCBG ya Papa Chéri, moto asala fierté ya te ya Papa Chéri lokola ye aza te, po orchestre ezalaka actif, chaque week-end tobetaka concert ya BCBG, toyaka na bamisu balongwa bayaka ku même pas oya kutu te, po ye mo azobanga, mais biso oyaka, Papa Chéri abengaka biso kaka. Papa Chéri afanda bo asala elo video na texte wana etindeli aoloba. Mais tomona pasala mpe na Ibrator. Judel Salabantu, chanteur polyvalent, chanteur complet. Nayebi te. Mais tomona mpe bavideo na pasala yango mpe pa Ibrator Mpiana, parce que Ibrator Mpiana mpe aza mpe. Na kati ya BCBG wana. Te, ye abeta wana te, mais ye nde sikoyo. Aye. Ye alingaki akoma nde lokola mwa idole, azwa Papa Chéri, atya idole na ye quoi, mais na BCBG. Mais ye pa osapelisa ne bien. Omoni ya mwa boye, Papa Chéri tema azalaka ne aza ne moto pamba, asepelisaka ne bato, mais au sein ya bato bazalaka ma na BCBG oyo balongwa, eza na motu moko te asala boulot lokola président na ngai aodéfendre cause ya Papa Chéri. Donc eza kaka président na ngai. Bamisusu bakatana katana, oyebi bahistoire na bango, basala baorchestre. Te, ye nde moto okoti asala bahistoire na bango, parce que biso toyaka na biso olobaka vérité, parce que nga sepelaki, parce que oyaka nano bavérité oya bavérité bana bakatana bakosala su te, parce que tomona bango wana baobetabeta na bapoto na oya mpona kotanga na bakombo na bango te. Yo nde soki oyebi bacollègue ya patron na yo oyo bazala na BCBG, yo nde kotangela bakombo. Na baoyo balongwa, oyo bazalaka na patron na BCBG, bakatana. Gino Equaliser akatana, avanda na Poto. Nono Fuji asala orchestre, makokaka te, abetaka te. Abraham akomani fanatique ya Fally. Fati de la presse, tika nayebi Abraham ka nde moto abetani babiloko abie boye oyo akoma fanatique ya Fally. Ye musicien akoma mpe fanatique ya musicien. Ye akomani fanatique ya Fally, akoma warrior, bango benge warrior ya mokolo. Ye akomani warrior ya mokolo ya katana na ye mpe déjà akomani fanatique ya Fally, bango bato ya Fally. Esili ti bato bazalakazalaka wana, mais misusu mpe babunga babunga, misusu mpe balongwaki, bazonga. Mais soki otala, soki boye na otala bango, soki nde eza boyebi ke soki Papa Chéri alingi azongisa bango tu wana, akozongisa nesi nani andori, parce que otiaka oma leader na yo, olongoli leader no Jidor, andori ya Jidor. Papa Chéri abi azongisa, akozongisa nesi nani? Wana edépendre na Papa Chéri ye moko. Président na nga mpo olingo ozonga te, Papa Chéri ayebisaka yabi BCBG eza ndako na yo, donc oyaka po tie mouvement poids. So omoni eloko osala ya te, mais sala makambo na yo. Mais so omoni ke eloko osala ya te, koya te répétition. Ayaka mpe aire moko ya des fois pakenda nde barépétition ya BCBG. Neti bamusicien tout, mais sauf que tosalaka nde makambo na biso, biso tona makambo na biso tosala pêche, ayaka nde mpe na mouvement oyo wana tu batika. Nandimi teke Papa Chéri akozongisa moko, nandimi na nga. Ondimi mpe te bakotuya mpe moko mpe te akosala fierté ya Papa Chéri? Te, bakatana, omoni départ ezaka makambo mosusu. Nesi na Maison Mère, omona asala fierté ya Maison Mère? Baza ebele. Te, na Maison Mère nani omona asala fierté ya Maison Mère? Namoni Héritier asala fierté ya Maison Mère, Ferre Gola asala fierté ya Maison Mère. Na Quartier Latin? Fally Ipupa asala fierté ya Quartier Latin. Na Quartier Latin, Fally Ipupa kaka moto akosala mwa fierté na bango, misusu mpe bakatana katana na bango. Toke koto ya es patron na yo waze quoi. Na Cultura Pays na minute oyo, motu moko to osala fierté ya Félix Wazekwa na ndenge mabe te. Eza na misusu yango aza fierté ne babandaki bien, bakatani ya lokola ex président nanga Guilain Esamba, babandaki bien, makatana. Jocelyn Josd nabandaki mpe bien, mais akatanaki, azongi Cultura, longwe lisusu, asala makambo na ye, mais nanu apesi ma eloko moko boye te oyo mosusu Kongo ezela kona. Donc bango tu bakatana. Lelo tomoni Jidor akoti vraiment na masolo vraiment ya musique. Tomoni, tomona baextrait, barépétition makasi azosala. Donc bobanda ntongo à 22 heures, tomona travail. Balobi bafle nde moto ekende okata makambo. Tomona mosusu basala bapréparation ya ba 9 ans, ba 10 ans, maye na bafle akoki te. Est ce que bafle ozoyoka oyo bafle? Est ce que Jidor akoka bitumba oyo? Ye na biso nayaki le seul musicien oyo eki nyonso Papa Chéri mati te na concert ya komata, bayembi mpe 5. Babi wana eza BCBG, leader azala na bamoto na ye, ye soki akomi na bamoto na ye. Nalobi bongo sikoyo poani heure déjà Papa Chéri no amati te, mapesi oyo ozoyemba ye 5 chanson, public esepela, eza deja elakisa capacité ya boulot oyo oza nango. Moni boulot akende oyekola na BCBG yango, so alinga tia yango sikoyo na matoi ya bato. Donc toza na studio, tosisi album, tokomi na suka album na biso eza Paradis, kala trop ezobima, tokomi na Album kombo ya Paradis? Paradis. Donc ekomi deja na suka. Na bozolandaka batitre ya baninga te, oyo nini? Te, wana biso da toannonça kala biso Paradis ekomi deja na suka. Totiaki deja générique sur le marché. Générique na biso eza Bayindo Bolamuka. Soki botali na baplateforme ya téléchargement ya Jidol na YouTube, aza wana. Bayindo Bolamuka. Bayindo Bolamuka, Jidol Salabante officiel na YouTube, et puis na Facebook aza Jidol Leo. Donc soki botali, bomona deja générique eza wana. Disque deja tosisi, tosala to na minute toza na séance ya tournage ya baclip. Soki tosisi baclip, bozwa donc année oyo kaka, avant fin de l'année, bozwa intégralité ngomba Paradis. Place bo comprendre vraiment que c'est des choses, bo comprendre vraiment que c'est des choses oyo papa chéri alobaka, mpo makambo eza wana. Ya oti na école, ya oti ma na école ya bayembi, groupe de formation ya musique ya makasi taka BCBG. Donc bo comprendre vraiment que aza mwana papa chéri, azodéfendre cause ne papa chéri alobaka. Jidol, yo moto odéfendre cause nde alaka ma, donc ye moto azodéfendre cause, bo comprendre e paradis eza sur le marché nde bo comprendre ma ke makambo Fatshi Béton ekoloba eza makambo solo quoi, eza bongo. Fatshi Béton de la Presse, eza na motuna moko boye euti okomelanga sikoyo. Basengaka ke soki nakutani na tuna babi Jidor abimi na 2006 atake superstar, atake superstar, toyomona. Ça va bien, génération 5, bon, G5, donc 5e génération ezali liboso bande 5e. Kasi yango toyokende te depuis 2006, topesi mpe na année ye moto agagnaki na temps wana. Mais lelo toyomona après ye bagénération mosusu ye obima, bacompétition mosusu ebimi, eza na baoyo baleki oyo ya ye baye na nsima na ye, babimi, bapesi mama sans agagner awa, sans akota na orchestre moko boye te, abandi mama carrière na ye. Pourquoi Jidor abanda carrière no mbala moko te, apréféraki na BCBG? Bon, ye l'heure agagné Fréquence Star wana liboso na 2006 wana, l'heure agagné Fréquence Star, asala ye mpe carrière solo. Namoni ebandela carrière solo ezalaka mpasi, ezalaka ma mpasi. Tomona même Ferre Gola yaki ma bandi carrière longwe Maison Mère boye pa ake basali carrière solo na bango, basali Les Marquis boye, bamisusu batikalaki mpe na Les Marquis, mais ye azongi Quartier Latin. Ayeba ele pourquoi azongi ya Quartier Latin. Omoni carrière solo ezalaka mpasi, donc eza nanga esengaki baformation mosusu ya mike mike ezangaki ye. Akomprenaki kaka baformation nakozwangaka epa papa chéri. Yango omoni esengaki azonga nao na BCBG, akolisa mwa mayele mwa mike, après abima po asala sikoyo makambo oyo kala, makambo tovivre oyo, po tobetaka baorchestre ebele na Congo ebetaka te, biso obetaka. Baorchestre ebele ebetaka, baorchestre ebele ezobeta, ezocartonne. Te, ebetaka te, ebetaka wapi? Kasi bete baorchestre ezobeta nango. Babetaka te. Bafe komi elengi mikolo oyo otambolaka ti bafe komi elengi mikolo oyo. Bato mosusu baosala boulot na bango mpe vrai, ekóma mpe na matoi ya président na biso. Toyoki mabe, disque orchestre oyo esali mpe boulot bien, disque oyo mpe esali bien, mais eza te ke soki bango basali mosu, biso toza na capacité asala lokola bango te. Papa chéri asali 10 ans abimisa album te, mais alaka abimisi awa, yo momo ezebuka makambo esala top hit bapremier baniangi na bato mosusu babimisaki mpe baobeta, baobeta ji, babetaka te, abetaka te, mais l'heure acheka eloko mo après 10 ans boye, omoni bango makambo esali. Esali makambo nini? Eh papa, na hit na banini, ba hit parade nyonso, générique wana zebuka eza premier, banzembo ya balle de match ekoti bato makasi na minute oyo. Comprendre te makambo ebaluki, terrain ebaluki. Terrain ebaluki, mais ya mpe balibéraka baalbum euti obima, parce que soki totanga mpe ke Formule 7 ya Fally Ipupa, nani, album ya Gali Gaver, Ferre Gola basingle na ye, tomonaki mpe Koffi alasaki mpe mbembe, donc bagénérique ebetaki mpe. Te, bazobunda na bango, mais sikoyo zebuka nde akangi bango siko na minute, akangi bango kati. Wana selo yo ndenge ozoloba to selo vraiment ndenge makambo etala. Nde makambo ekende na wana zebuka ya JB pele nde ezoka te. Na minute oyo nde yango nde motu ekangi makambo na minute oyo. Fatshi Béton, tozonga nanu par rapport ya Jidor. Lelo nde eza tolobelaka Jidor. Pourquoi bayimbi tolamuka générique? Pourquoi bayimbi tolamuka? Omoni biso toa babantu, toa banoir, toa babantu, toa banoir. Ere atiaki bayindo bolamuka wana, eza éveil de conscience mo asalaki. Révélation ya nini? Eza éveil de conscience mo asali na générique wana. Soki eza na bacri mosusu eza na kati wana, mponga aza na nga animateur te, mais na olobela papa ya kope na bino, yo place ndako etangaka kaka kolo ndako nde moto ayebaka. Omona maki mo baconseil mo eza wana mpona biso bapeuple noir, balamusi biso mwa éveil de conscience moko boye. Yango omonaki tellement apesi mwa message mo na générique wana, yango apréféraki azwa titre générique wana tiango bayindo bolamuka, mpo alamusi mwa conscience ya biso baafricain, babantu. Babato. Yango atiaki yango bayindo bolamuka. Donc par rapport à titre wana, yango apréféraki atya bayindo bolamuka mpona message oyo eza na kati ya générique wana. Papa, album na bino bokozwa propre combien de titres oyo oyebi déjà? Bon, album na minute oyo eza boye. Bopréféra basingle to? Te, tobimisama album mobimba, eza 14 titres, mais espace mpe eza nango, rien n'empêche bato ya mbongo baolanda biso na minute oyo. Le mystérieux puissant Malami Kajaba, très puissant yolo na maboko. Aolanda nga na minute oyo Olivier Veta LMC ligne maritime congolaise. Aolanda nga bato ba l'art wana. Rien n'empêche soki baye na l'art na bango. Ba contacter nga Fatshi Beton de la presse. Bibi Chamala mpe azoyoka, Bibi Chamala mpe azoyoka. Donc soki contacter nga, rien n'empêche po tozonga studio rapide, vite fait, tosala elelo mwa vite fait po ba Biso Benedict ya Rusha alobiki aposaka nzembo ebimaka ye na ye kaka. Eza problème ta contacter kaka Fatshi Beton de la presse. Numéro na nga eza naza na plus 240. Te wana malino tokende biso tosolola na rapidité, yo oyebi kaka je moko boye eza jala. Jala. Ezalaka jala ya na lobi eloko ya na moto mosu akota pe émission boye katikati mama azwi numéro nango. Pesaka, pesaka, pesaka. Azwi yango mpe mbamo na ndenge ashopo eza kopala. Beton de la presse. Na presse to ba président na ngai ongi président na ngai immortalisé yo na chanson moko boye, rien n'empêche ocontacte Fatshi Beton na plus 243 89 33 59 874. Wana ozwa bamonga so ozwi ngo, ozwi président na ngai. Donc so omoni deya nga, omona mpe mamo président na ngai Jidol Salaban toki kosala Nzambe. Rien n'empêche mpo bayembela o quoi, mais disque ekomi na suka, mais rien n'empêche baosala yango mpo na yo. Beton de la presse, babi musique tozonga na rumba, babiki musique faut tozonga na rumba, rumba na bagénérique. Est-ce que Jidor akokoka bagarre eza oyo? Oke, bamusicien tout bakomi kose fréquenter ka rumba na générique. Boza na bacapacité na baanimateur oyo bakoyokisa baffle? Ma oui, eza boulot, eza boulot po eza na nga na litoi ya gagnant de African Star na 2006. Wana kaka moto ya liboso, ezalaka mambo baje te, ezalaka mambo baje te, African Star. Mais babi mpe compétition mpe echanzaka nango mpe. Ezaka mpe kwa lina foot oyo ebandaka ya kala, ezalaka bajoueur balata babilamba minene, na miti bakomolata badongi, makambo eza change. Babi 2006 eza 2023 te. Lito eza kaka moko. Lito ezaka moko, na badéveloppement mpe ezalaka. Développement mpe ezalaka nango, mais musique eya nango kaka moko. Lito ezali, moto aza na lito, oreille musicale, ate change bani akaka na litoi. Moto mpo ayebi kaka misiki te, oyebani mpe kaka te, fo ayekola misiki, bayekola yango. Yango mona président na nga akende esu BCBG. Yokamaka BCBG befo banini ezala yango mpe belele nga mpe kende mpe parce que toyokaka mpe maison mère. Akende BCBG pour papa chéri nde idole na ye. Idole na ye. Yango mona. Mais papa, baformation mpe ekela mosu mpe ezalaki nango. Te, ye kamba mo Fréquence Star, Fréquence Star. Banda mpe carrière solo, akokitaki mpe. Solo banga carrière solo ya rapasi na ebandeli BCBG, formation vite fait, nde omoni siko na minute ozobeta masolo général. Formation vite fait, 9 ans, formation vite fait. Eza ba vite fait ko. 9 ans. Eza ba vite fait po orchestre lere akende, lere akomia na BCBG, akende. Ezoki epetante. Akenda kokuta baosala publicité mwa prémisse ya générique. Après basali «Je te calcule pas», générique wana arape na clip ya générique wana «Je te calcule pas». Ya basali générique wana, bando osala balle de match. Na balle de match mpe, malgré alongo balle de match ya trois volets, mais bimika na deux volets. Deux volets. Troisième volet, mais ayembi nzembo mobimba mpe na balle de match. Papa chéri apesi opportunité, abiki Judo ali oza misie moko boye, ata olongwe mouvement, mais BCBG eza ndako na yo. Nzembo oyembaki ya mobimba, po ayembaki nzembo ya Gentamicine, eza ebanda eti suka, ayembaki yango. Abi ata olongwe na BCBG, mais wana eza ndako na yo. Boyoka ye na troisième volume ya balle de match. Amonike aza ne kaka na BCBG, malgré tozosala makambo na biso, maza mpe kaka na BCBG, po na troisième volume ya balle de match, papa chéri azobimisa ye na nzembo oyo ayembi ya Gentamicine, ayembi bandeti suka kua, aza ne mpe kaka na balle de match oyo. Omoni disque ezwaki te ebele mpo ebima, nde mpe kaka makambo esengaki. Tokokota na ye na kovanda na ye, parce que biza ya JB Piana, 9 ans na ye, donc ye mabomi ne vraiment mpona préparer album ya papa chéri. Ya papa chéri, azalaki kaka wana ti makambo kaka nde esengaki. Ezalaki na bato bayaki na force moko boye, force oyo eyaki wana esengaki emaki azongela makambo na ye. Papi mai na fenêtre, ata soli na papa chéri, papa chéri patali boye, aza na ye libre ya kosala makambo na ye. Nde omoni ayaki, tobimaki, bamama Gida Mbombo bayaki avec force na makambo oyo. Bamama Gida, bahonorable Andi Bisidi Chilombo, ndoya mokonzi ya mboka Tufuna, bayaki na force na makambo oyo, tie makambo na bango. Ba DG Cédric Lungu, bapapi Labila, bajaponais Masengo batiaki makambo. Tali kaka ke nde makambo nde evandi boye, esengi fo abendana, tozongela makambo na biso. Yango moni tobendana ye, tozongeli makambo na biso. Nde omoni sikoyo ke Paradis kala mingi te, avant fin de l'année 2023 oyo bozwa Paradis. Merci toujours TV Zangonga, parce que tokomokoma déjà na suka déjà po tokita déjà, mais eza na mwa question moko ya sincérité mpe mpo ozala mpe honnête, ozala mpe neutre. Tala caméra, Bete de la Presse. Na lelo kotala musique na biso ya Congo, zala vraiment honnête, nani oyo aosala fierté libanda mpe na kati? Donc tokotia vraiment, totie vraiment presque bagénération nyonso, tout tolongoli mwana moke, tolongoli mokolo te, parce que na musique mokolo na mwana moke azalaka te. Eza ndenge ya musique ndenge toloba na génération ya lelo na mboka na biso ya Congo, nani oyo azosala fierté kati mpe libanda? Bon, sincèrement, ngai président na ngai azalaka nao sans rancune. Azalaka na barancune ya bamusicien te ke oye. Te, wana eza likambo ya rancune te, mposo olobi vérité, eza naka vérité. Azalaka nao sans rancune. Te, eza likambo ya rancune te, eza likambo olobaka vérité, conscience nde ezoloba. Nde tootala actuellement nde musique ezokende, nde makambo ezokende, moto aodéfendre cause ya musique ya mboka na biso, que ça soit awa ti libanda, actuellement eza Fally Ipupa. Fally Ipupa. Eza Fally Ipupa moto aodéfendre cause ya musique ya mboka na biso, que ça soit na niveau ya biso ya Afrique, même mpe na monde entier quoi. C'est Fally Ipupa, na ndenge ya mabe te wana. Soki toboya yango, eza mabe. Eza mabe. Mpo eza musique. Bateau de la Presse. Mais lobi mpe ekolongwa ye, ekomi yango mpe motu. Ekomi mpe Jidor. Bongo, mais oui, po ani te, lobi ekolongwa, ekomi mpe président na nga, ekokoma mpe Ferre Gola, ekokoma mpe bamusicien baza ebele quoi. Comment c'est Fally Ipupa. Na mboka na biso ya Congo, tolongoli bamikolo nyonso, tokolongola par rapport ke tolongoli baJB, tolongoli baWerra, tolongoli baWazekwa, totie na bagénération na bango, nani oyo asala fierté ya rumba congolais? Génération na bango eza mpe kaka Fally Ipupa. Rumba congolais. Eya mpe kaka Fally Ipupa, Fally Ipupa kaka moto osala odéfendre rumba congolais ntina niveau libanda. Ti totie ndenge na kati. Ata na kati, même na baAfrike awa, na bamboka ebele baanglophone, osantimaki moto aoyemba nzembo ne, mais ayebi ne langue oyo aoyemba te, ayebi ne lingala te, mais aoyemba nzembo ya Fally Ipupa. Donc eza baopportunité, bacourage oyo naopesa mpe pa na ye, aodéfendre ma cause na ndenge ya mabe te quoi, ye moto aodéfendre cause. Bato de la Presse, eloko nini esala bino mpo boloba vérité, bobombaka? Ezalaka nini? Ezalaka motema mabe to ezalaka kaka mosala? Moto na moto aza na ndenge nini. Nga alobaka na nga vérité, otuni to nga mambo ebele, nalobi no vérité. Na se sentir vraiment ke nga naza na nga kimia. Nalaka na nga vérité, oyo eza bongo eza bongo, oyo eza bongo te. Eza te kaka ke toya tobomba elongi ke eza nango bongo te. Okumisaka président na yo ebele ebele, loba makambo na bino, évolution, makambo na bino ndenge ekende, baprojet d'avenir na bino. Mais eza te ke moto mosusu asala mosala ne bien, mais yo naki motema mabe na biso bacongolais tozala nango, oyo obombi te, ye te, soki ndeni eza bongo te. Donc makambo eza so eza bongo eza bongo, so eza bongo te eza bongo te. Tokomi déjà na suka na biso par rapport ya mouvement évolution, par rapport ya badéplacement ya baproduction na bino, eza na ndenge nini? Le 27 mai toyaki na production moko, tobeta na Kinkole, na compte ya Bralima, mpe tozonaka na Bralima. Bokana Bralima. Bralima sponsor na biso. Fai tobeta na Maluku, mais concert yango eza annulé. Tobeta yango so na Maluku te, tobeta sikoyo na Kapela, donc na avenue Kapela wana na Yolo. Eza concert mo en plein air ya Bralima, tobeta le 27 mai, toza wana. Et puis le 4 et le 5 juin tozongi su na Sayo Basende, po tobeta le 1er avril na Sayo Basende, na compte ya Bralima mpe kaka. Nde Bralima, bachef nyonso ya Bralima bacontacte biso lisusu, tobeta su le 5 juin na Sayo Basende, toza su na production wana. Après baconcert ya Bralima, Bralima osala tournée moko boye intercommunal, donc tobanda otambola tambola yango bacommune ebele. Pas ya mwa visibilité mpe lisusu. Par rapport à visibilité, badécouvrir mpe génération 5 orchestre eza kaka na 5 ans d'existence. Donc ya lisusu mpo na loba so baprogramme mosusu nde eyalaka kaka, tozosala intercommunal. Centenaire ya Bralima mpe ezoya, centenaire ya Bralima ezoya kala mingi te, Bralima akokisa 100 ans. Donc Bralima acontactaki trois orchestres na Congo, trois orchestres na Congo. Na biso mpe toza parmi trois orchestres oyo ebeta na centenaire ya Bralima. Ema biso bato ya liboso tobanda makambo yango. Bino te biso banda mama. Reconnaissance eza makasi epa ba chef toi Bralima, merci beaucoup na président na nga. Bana reconnaissance makasi, bakotika biso bongo te. À part intercommunal, tobeta su na centenaire ya Bralima, ba banderole de mati Kinshasa mobimba mpona centenaire ya Bralima na fin du mois ya juin. Nde orchestre ezovoyage, ezokende Luanda, eke Luanda, orchestre eza na 12 concert na Angola, totambola ntina baprovince. Wana obeti biso mbala nsima soki toyambi yo. Makambo ya carré, donc tokoki epe Angola. Donc actualité, mouvement eza wana mpona omona Génération 5 en répétition. Toza chaque jeudi, vendredi na Matonge, na avenue Bokuma A24 bis, na restaurant mo eza na Royal Bokuma, mpe honorable Gisal Fataki na maître Blanchard Adobe. Toza wana chaque jeudi, vendredi en répétition. Jeudi ezalaka coulisse, vendredi ba 16 heures toza na répétition show ti x time. Donc toza wana en répétition. Bato to bango bamona Génération 5 ya Jidol Salabantu, bapoulain to ya Jidol Salabantu, bachanteur nyonso balaka na kati orchestre, bamona Faci Beton de la presse. So boye wana na lieu de répétition, bomona orchestre mo, bomona mpe président na ngai Jidol Salabantu. Donc boya ozokama musique intelligente ya solo, musique ya bagt, musique na solo. So boya oyoka yango, boya wana, bomona so na répétition toza wana. Nayebi te, nakobimisa mpe bato nanga mwa rapidement oyo eza internet. Nayebi te so tokomoshite déjà. Donc tokomi déjà, tokomi déjà presque déjà na suka. Lelo tobetana masolo ya Martyr. Merci vraiment na confiance mpo na fidélité bopesa yanga toujours. Monga moto pamba de près États-Unis d'Amérique. Lelo tobetana mona masolo mwa bwikala na tamuke. Lelo masolo ya stade, tomonaki Fally Ipupa autaki kobeta stade Martyr, tomoni Richard obeta stade Martyr, tomoni mpe baproposition ya bato mpe na kati ya stade Martyr. Lelo omona stade Martyr wana ne mpo baconfirme musicien, faut obetaka stade Martyr. Te, eza nango bongo te. Bamusicien mosusu baya, bagrand chanteur kuta mboko, basala basuccès, babeta na bango yango te, babeta na bango yango te. Mais eza kaka stade na biso. Moto oyo soki na opportunité na occasion esengi obeta, obeta na yo. Eza nango mpona moto tu, eza kaka teke mpo moto baconfirme oyo yana misiki ya Congo nde bakomomema yango bongo. Mais mpo eza Wike Ferre Gola mpe aa na production na stade Martyr. Ouais, nayebi ke Ferre Gola, merci mpe mpona invitation. DG na ye Blaise Polo ayaki na invitation na siège, ayaki kotikela président na nga. Aza mpe invité le 24 juin na stade Martyr ya Ferre Gola. Tozala wana, président na nga mpe aza invité wana, tozala wana. Bacourage kaka, osala boulot na ye, bacourage wana. Merci vraiment. Nayebi te soki ozala mot de la fin oyo koannonce. Peut-être totunaki yango te, mot de la fin oyo totunaki te, peut-être koannonce. Mpona bafanatique nyonso ya G5, banatif tout ya Makala, babengisi Makala, Ngaba, bato tu Matonge, bato tu Kinshasa mobimba, boyebi Jidol Salabantu, bolingaka ye, ye mpe alingaka bino. Nayebisi bino mage 2023 oyo bozwa intégralité album na bino Paradis. Nayebi ke bozeli yango trop, mais makambo esili, bozwa yango. Boyakayaka mpe mwa trop barépétition, esala biso mpe bien, encourage. Contact, parce que bako asignale nga déjà date comme de suka banini. Moi, contact rapidement pour contacter Fachi: +243 89 33 59 874. Nayebimisa mpe bato na nga rapide, oyebika oyo eza internet. Landanga, namoni le mystérieux puissant Malami Kachaba, très puissant Mwalimu Ibrahim Nduku, le puissant mystérieux maître Bijou Mulumba Chivwadi, papa chéri de Yolo, papa na Israela Chivwadi na Salome Chivwadi, motema mama Patricia Mutoboto. Namoni Jogo Wemba, Jogo Zorino, Olivier Veta, ligne maritime congolaise LMC, japonais Masengu Savanelando en direct de Chicago, Jackie Kalala, Grégoire Kalala, José Kalala, Papi Kalala, Kais Image, Hervé Kalala, famille Kalala, maman chérie Nancy Mboula Kalala. Namoni Christelle Bonioma, la malienne, maman chérie Amour Diker. Namoni Manuela Ilo. Donc bato tout. Bato de la presse otondisa, tala kaka eza moto ya bato, eza kala bato ebele na kati. Donc namoni trois fois star Mido Manteka na Turquie wana. Wana bato oyo basoda na ngai ya Turquie oyo kala trop te. Naozala mpe na Turquie wana na bokasi kaka ya ve nango Olivier Vetaline maritime congolaise. Naozala mpe na Turquie wana. Bato tu oyo balingaka biso, bamaster na ngai to ya Yolo, po nga na mwana Yolo, nga na mwana Yolo, bamaster na ngai to bacollègue na ngai to de service oyo nasalaka na bango, bachef na ngai T5 maintenance, chef Tedi. Bachanteur na biso ya mouvement. Toyoka prince pebezangonga tayelako mosindelenga nigera. Balingaka génération 5 mobimba, nabosani te mbwa toso nabwaki bango te, mwa deux personnes oyo na mabe. Bwaka bokasi ya mbangu, bwaka bokasi ya mbangu. Mama Irène Pembe, namoni mama Gida Mbombo, mwasi Nzambe, namoni Nico Kabasha, président Marco Kitenge na Bongolo wana. Ni espace kitoko toza, namoni il ambiance. Na Limete na 11e rue industrielle. Bon, espace na bino, donc zoboya oyo ozala mpe bien, talaka butu eza nango vraiment oyo, donc soboya ne bino ozala mpe bien makasi. Tondo ya tosala batour na bacoko wemba, tondo ozalazala na biso. Anda oyo nonke ya makambo papa oyo evandeli, talaka aspect eza nango. Namoni asepeli na 4, tozala tobetabeta batour, coko wemba aza wana, tozalazala na biso bani. Na TV eza ngonga toujours ka nde nayesaka bino, tobandaka mpe tokomaka mpe na suka. A nde tokomi na suka na biso, toyuti kobeta masolo na Beto de la Presse, Faci Beto de la Presse, communicateur ya Jidor Santu Salabantu, Junior Salabantu, Salabantu. Donc oyo azalaki star na biso ya 2006, donc azalaki star na biso, abimaki na 2006 par rapport ya bagénération, génération 5. Ye nde azalaki moto ya yambo mpe oyo nalinga bawaka moto ya yambo, moto ya liboso. Toyoti kosolola masolo ya musique, toyoti kosolola mpe masolo ya art, pamba te en dehors ya groupe, mais tozosolola masolo ya musique par rapport ke yo moko oyebi kaka ndenge ezalaka toujours. Sans oublier na opesa bambote nanga na bato oyo to basoutenaka mosika mpe de près. Donc toujours namona Monganga moto pamba depuis États-Unis d'Amérique, namona Naomi Maya depuis Allemagne. Donc boza tellement ebele, +243 82 95 77 16.